Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV. Réflexion avec R9, Fabrice R9, Fabrice. Mobali Madeo, Balingaka, moi c'est l'olanga ninyango, nengo salanga yeleki makasi. Kaboulo TV yo, Lumière Kaboulo, réflexion. Réflexion, double CD Fantomas, Mayo. Il est là, il a toujours. Il a s'abonner, chaîne les amoko. Ça c'est dit, ma beaucoup, t'as un an à s'abonner. Bon, donc, mon yango, YouTube, tout ça, moko gaga. Réflexion, trop bandé là. Réflexion. Réflexion, lumière, Kamboul, Yangwana, Balai qui est ça la biso bien. Tous en ciment pour. Et c'est la G. Bongo. Toujours. Réflexion, Lumière Kambolo TV. Chaîne Zamoko, vous s'abonnez, vous avez cité Lumière Kambolo TV. Bonjour, Nabiso Banso. Les alingan de Konabino, Nabingami na Kombo ya Kambulu. Na salaka na émission na chaîne télé Oyebengami Réflexion. Chaque samedi na 19h30, beaucoup tabiso kuna na Bonjour, ya balandi nyonso ya groupe réflexion. Bema nzambe ya pambola mutu nyonso bisika nyonso bokutami. Na tongo ya lelo na yeko répondre question papa na biso lumière apesaki. Papa lumière atuni na mabala libala religieux, libala ya leta na libala coutumier wapi eza motuya et puis atuni pourquoi tobalaka lolenge wana et puis alobi topesa ba verset biblique ngai na koloba ete libala eza kaka moko libala coutumier soki totali na kala na bakoko na biso ya kala babandaki kobala kaka coutumier na famille ezalaki soki mobali ake kopesa mbongo na ye nyonso na famille kaka mokolo wana mobali famema mwasi na ye libala esalami ebandaki koluka nango makambo ebele te soki kaka mobali apesi mbongo na ye ale bapesi ye mpe mwasi na ye amemi akei donc doti eza mpenza motuya mpe doti eza biblique. Soki totali na Genèse, tango Abraham atindaki basali bakende kobalela mwana na ye mwasi, Abraham apesaki doti. Bango doti ezalaki biloko ya kolia, ezalaki ba or, ezalaki mbongo te, apesaki ba niama. Mosali wana memaki po akende bala Rebeka. Tango apesaki biloko wana, azongaki na mwasi na ye mbala moko atikaki susu mwasi te donc soki opesi doti na yo mwasi akomi ya yo yango wana libala ya solo libala ya doti libala ya famille yango libala ya solo soki totali su na Genèse avant Jacob abala Rebeka avant Jacob abala Rachel apesaki doti bayebisaki efasala 7 ans po azwa mwasi nsima nango bapesaki mwasi oyo alingaki te asalaki susu 7 ans lisusu ça veut dire 14 ans doti yango wana apesaki donc doti eza biblique doti eza libala ya solo soki obali mwasi na yo na famille akomi deja mwasi na yo donc soki nano obala mwasi na yo te na famille ozofanda kaka ndenge wana ozobotisa mwasi na yo opesa mbongo te en tout cas linga obongisa po eza vraiment échec. Bon soki toke na leta ezali leta azane totiaka ye témoin donc si bobalani na famille bopesi bambongo na bino nsima boke na leta baprocédure eza ndenge wana liboso famille leta nsima église leta aza wana neti témoin po lobi soki libala ekufi boke na leta mutu akokabola bino libala wana
Et puis l'État kabolaka libala te aboye kaka ke au moins ça yo bien mbali aye na lingi sou libala te l'État kaboli biso non. L'État tunaka. Olingi sou libala te pourquoi? Ako tuna yo ba raison oyo yo lingi libala te. Soka amoni raison ane eza nango raison moko banal. L'État ko kabolo libala te ou mato kita ko kabola te. Par exemple, na pese exemple. Yo kena leto lobi ete na lingi sou libala te. L'État ko tuna yo. Pona ni olingi libala te. Yo lobi nini yo pona mbala ngo apesa kanga mbongo te. Wana eza raison te. L'État ko kabola te bo matabo kita ko kabola bino te. Po ayebi ete lobi tango kozwa 100 €. Libala gozonga nango. L'État kabola ka libala nini? L'État kabola ka libala o ekoti violence. Libalo ekoti violence, menace de mort. Wana nde l'État akokabula libala wana osala intervention rapide. Po boka bwana. Po ekomi danger. Yango libala l'État. Et puis l'État za wana lobi moko na bino soka za susu te. Po ba famille ba ya obeta na mitute l'État nde mutakokabula makamwana nyonso. Yango mona nga l'État za important. Obali na famille, obali pe na l'État. Toke siko na église. Na église kangaka libala te, mais église pambola kalibala. Donc, pasteur ava pambola libala, akotuna nanu, eske bobalani na famille? Pasteur penza oya solo, soki nano bali na famille te, akokanga libala na yote. Donc, yambo apambola libala na bino, fe bobala na nanu na famille. Si manango boke na église pamboli. Église ezaka wana pona kopambola libala na bino. Mais famille na bino nde si bobala na ki na famille. Mais soki totali mokola lelo, l'église mususu ezokanga mabala. Sans kutu batuna soki famille aliaki mbongo. Sans atuna soki mama na papa baliaki mbongo. Avant kanga libala, il faut koyeba. Est-ce que famille bale mbongo? Oyo kanga libala. Tozo mwana mabala lelo, mwasi na mbali bake na banki ba defi mbongo. Bozu 25 000 €. Po bosala libala religieux. Tant bosala libala religieux, wana bosali ba perte tout. Mais na famille, moko kutu na famille mama na papa bazui eloko te. Mais yo, oye kosala libala na église. Olagisi biso biloko ebele, wana tobengi yango matalana. Eza libala te, po na famille opese eloko te. Yo zoya kobala na église. Wana eza libala te. Yambo obala na église, d'abord, kende na famille, bala mwasi na yo na famille, simanango koya na église. Yango wana babengi libala. Libala eza kaka moko na famille. Eza misato te. Église pambolaka kaka libala. Mabali sakate ma pambolaka. Vraiment, réflexion na nga ya lelo yangoyo. Papa Lumière, en tout cas, soki nanu mona ba parents ya mama Suzana te, kende na lombango komona ba parents. Osala ba procédure wana po eza vraiment biblique. Merci beaucoup. En tout cas, nzamba pambola bino, tokutani mbala sima. Ciao.